Voilà, salut, salut, bonjour, bonjour, bonsoir. La grande famille de B52, la mignonne officielle. Moi, votre humble servante, Maman Mignonne, je nous dis toujours que vous servir, c'est notre devoir. Voilà pourquoi, toyelaka bino toujours, ba élément na yebisaka biso que chaîne oyo eza pona bino, eza pona biso, eza pona bango. Toza wana pour kopartager ba nouvelle nyonso oyo ezali koleka na monde entier. Je l'avais bien dit, lelo toza na sango ya esengo te, kasi lelo toza na sango ya mawa. J'espère que soki tozongi nsima kaka na kati ya B52, tokomona topostelaki bino dernièrement awawa que on avait perdu l'un des journalistes na kati ya Afrique du Sud, Cape Town. Il avait connu un accident mortel, mortel, pardon. Ndeko na biso Sergio, Serge Shaumba, bayaye babandaki kobenga ye mingimingi Sergio. Donc voilà, on l'avait perdu. Lelo ezalaki mokolo oyo tellement que corps ekozonga na mboka na biso Kinshasa. Mais lelo bajournaliste, équipe mobimba ya bajournaliste et puis bamaître ya ke Afrique du Sud basanganaki, badesidaki basala last memorial ya ndeko na bango oyo, ndeko na biso tozalaki na ye awa na kati ya Afrique du Sud. C'est pourquoi nalobaki, je ne peux pas rester comme ça. Bozelaka biso, to informaka bino nde yango nalobaki nakoya na nouvelle oyo, parce que je sais que y a beaucoup de gens oyo bazozela news oyo, oyo bazozela bamona est-ce que, est-ce que, est-ce que. C'est pourquoi lelo Mama B52 aye nakoyela nakolakisa biso. Ah, bozomona corps euti morgue. Bandeko na biso bajournaliste, tozomona wana bacorsi mangaribi, bamaître ba Figaro, tomona bato ebele baza na kati wana mpona bakendaki kozwa corps mpo bamema yango na salle na Woodstock, esika oyo wapi corps ezalaki exposé mpona last memorial, mpona dernier badernier jour na ye awa na Cape Town. Bandeko basepelaki basangana mpona kolela ndeko na bango. Bandeko mpena tosapelaki tosangana mpona kolela ndeko na biso Sergio Shaumba oyo atiki biso. Toyebi ke il avait une famille. Nzambe asunga libota na ye oyo atiki awa na Afrique du Sud, Cape Town. Il était marié, azalaki mpe na mwana. Donc voilà, la grande famille, Mama B52 aye, alobi ameka juste kopartage eloko oyo to cérémonie oyo elongo na biso bandeko oyo toza mwa misika, tokokaki koya te awa na Afrique du Sud. Mama Mignonne alobi apartage yango, tokoki kotalela yango ata na mosika. Tokoki kotala yango ata na mosika, topartage mawa elongo na famille. En tout cas, bacondoléance na famille mobimba, famille mobimba ya ndeko na biso Sergio, de partout où vous êtes. En tout cas, Nzambe abondisa mitema na bino, famille mobimba artistique, bisika nyonso tozwami. Nzambe abondisa mitema na baye bayebaka ndeko na biso Sergio, na baye bayebaka ete. En tout cas, Bible elobi tolela na baye oyo bazali kolela. Yango wana toye kolela lelo ndeko na biso Sergio na Afrique du Sud oyo, parce que corps na ye ezokozonga mboka Congo Kinshasa le mercredi 1er novembre nde corps na biso, ya ndeko na biso, pardon, ekozala rapatrié na mboka na biso Congo pour que akundama na week-end. Ok, la grande famille, j'espère que bozalaki wana branché mingi. Tokolanda sikoyo awa boye bazokende na salle. Bandeko na biso, ezalaki oyo lelo eza le 29, le 29 nde corps ya ndeko na biso ezali exposé awa na Cape Town. Donc awa bazokende sikoyo na corps na Woodstock. Bokomona bandeko ndenge baza wana, base réunir mpona koyeba na kolela ndeko na biso. En tout cas, Nzambe abondisa mitema kaka ndenge tolobi. Parce que kokufela, perdre une personne, ezali liseki te, to ezali lisano te. Toyebi mpasi nini oyo esalaka kobungisa ndeko na famille. En tout cas, Sergio, il a été l'un de nous. Tosalaki, tozalaki na ye na mokili oyo ya se. Mokolo na ye ekoki, akomi na destination na ye. Nzambe apermettre ke akende kopema. Voilà. Donc biso baye oyo totikali, tozala kaka mayele, totika hypocrisie, tozala na bolingo ya solo. Nga ndenge Bible ezoloba: "Aimez-vous les uns les autres par l'amour de Dieu." Tozala mpenza na bolingo ya solo pour que toyebi lobi te, toyebi te are na yo. Ntango tokendaka kotala bafamille, toyebaka ke nazwi bisi ya Lemba Matete, nakokita na arrêt arrêt nini lisusu kutu, nakokita na arrêt, nabosani na barango ya Kongo na biso kuna. Ozwi, okoki ozwa transport, olobi nazwi Victoire, nazokende na Limete, nakokita na 16e rue, nakokita na 10e rue. Mais chemin oyo toza kokende nango na mokili oyo ya se, toyebi kote towuti, me kote tozokende toyebi te. Donc tozala kaka na bolingo, tobanga Nzambe, parce que les jours sont mauvais. Ok, la grande famille, nakotika biso sikoyo, tomeka mpe kolanda ndeko na biso. La mort a frappé encore dans ma famille. Serge Chaumba, tu resteras gravé dans nos cœurs. Adieu. Omeza mama na Junior. Patrick est le procureur. Nalela papa, nalela mama, natikala na mpasi na motema. Serge Shauma, yolelisi bato, bana Kapa baleli yo. Adieu, adieu, adieu. CKB Production. Sango ya liwa na yo osali bajournaliste na bamaître motema pasi. Ata lisolo ya ndako ya monganga te. Kalberekala lizebene de Jésus Milano ndashiko wasunda ff nganaleli sécurité kangwele. Serge Chamba, adieu, adieu. Serge Chamba. Liwa eyaka lokola moyibi, ememeli biso Serge Chaumba, les millionnaires kiniara Sertv Fika Bos tozeke mosala baleli totikali. Abista Pro, Malu Papa Nizose. Lokole kobeta na suka mboka, bato bakolela, bandeki mpe lokola bakopesa sango na bana Kapa. Shaumba yeyeyeye tribwa kolela, mowe azalaka na monguna te. La persona mama Susana Mbuku, tendancier idola, Chaumba azalaki. Maître Shege aleli, Nova la Bundes, Krosi Mangaribi mpe aleli, Ormalove Info de Kapa, bandeko na yo oyo ya bajournaliste baleli yo. Sada Sadio, Alain Molo, Nora Elongo G5 mpe aleli, Calbert Kalalis mpe aleli, Ingénieur Yank aleli. Ah, liwa, mpo na nini yo mawa te? Olongolaka kaka moto oyo azalaka nécessaire na mokili. Adieu Serge Shaumba, adieu, adieu. Eza pasi, boyebi, boyebi vraiment que eza pasi. Ba condoléances na famille na Kinshasa, ba condoléances partout na monde, ba condoléances na média. Donc lelo toza na soirée awa, omoni, nayebi ke boyebi adresse oyo. Toza na veillée mortuaire, yaloba pene ebele eza te. Bandeko wana na kati, nasi Carlos Image, moto aza wana azobalola, alakisa bino na kati ndenge toza déjà na kati ya bandeko na biso oyo baza na kati wana. Nayebi te, donc toza vraiment émotionné, bomoni kaka bino. Ça fait très te ya ebele eza te. Awa toza na veillée mortuaire, collègue na biso, ndeko na biso Sergio. Toza awa epa maître na Woodstock, toye kopartage mwa mawa, kofanda mwa mokie, koyeba nini ya kosala lobi. Vraiment, mes sincères condoléances na média et à la famille Shauma, papa na mwasi na ye. Toyebi ezala mpasi, mais Nzambe akonsole motema na bino. On n'a pas beaucoup à dire, nous les journalistes, nous toperdre. Donc à suivre, on se Oyo aza ndeko na biso journaliste oyo akufi, tondo obenge journaliste patron. Donc mpo moto azala deja journaliste, fo ozala baniveau ya étude élevé. Donc parmi biso toza awa déjà, toza bato oyo totangi. Oyo eza ndeko na biso oyo akufi. Donc premièrement, toremercie nanu famille oyo bandimi kopesa biso autorisation ya biloko nyonso to tosali. Deuxième, toremercie bajournaliste nyonso to oyo ya Cape Town, parce que bolingo ya boye non tomona te, mais ese manifeste na ntango ya ndeko na biso Serge. Troisième point, toremercie bandeko nyonso, bacamarade, bato tu oyo botiki misala na bino, boye kolanda biso awa lelo. Nga no tokotiaki fier, tokotelema nde totelemi. Azalaki vraiment bourgeois. Tone ozala nde na bajobour, tozali baplace ebele ya minene, mais lelo alali. Donc lobi mpe kokomela ngai na yo. Donc motu nyonso tu mpena fo ozala, ozala vraiment mémoire no ezala na se, oyeba fier mpe oyo nyonso kosala eza na importance te. Ndeko oyo tondima ete lelo akolala, mais lelo alali. Donc eloko oyo mpe emema biso mpe na solidarité. Namoni makambo bajournaliste basali na groupe, nandimi te. En dehors ya groupe ya bajournaliste, namoni lisusu bato, bacamarade, famille nde basali bacotisation. Eloko wana ezalaki vraiment etouche biso makasi. Yango tosenga bandeko nyonso tu tozala bomoko, biso bato tikali, surtout bajournaliste. Ezala lobi te Kofi aye nana ye, bobandi kobeta na ba 12, bondi osala bilo, eza na importance te. Tozosala mosala oyo mpo totoma lobi, tokee mosika. Nde bomona bajournaliste ya Congo lelo baévolue, tolingi mpe ekende mpe na awa na communauté na biso. Tosengi na bandeko nyonso to toza déjà presque une heure, eza misusu bakozonga, misusu bakoni ti na ntongo. Programme ezali lobi, biso tokokuta na retraite. Oyo aza na motuka, please tosala favor, tomema na biso nyonso tu mpo tozala toujours ebele, mpo bato nza batala ke wi, bajournaliste bazalaka boye. Donc soki motu simple akufi, balukaka journaliste bien média. Siko biso nde média yango. Donc motu tu awa awa, soki totondisa bacaméra, donc se caméra ekopola. So combien de fois ndeko na biso alali, tolakisa solidarité wana. Toza na bacaméra banini, donc ezala vraiment tapage ya caméra mpe information ekende na niveau ya haut niveau. Donc please, bandeko nyonso tu, ezala na respect, ezala te ebembe komi lobi na salle, bato bazoswana. Donc eza esika ya bato mayele, esika ya balicencie, ya bagradue, se ya diplôme aza te na journalisme. Donc tosengi na bandeko nyonso tu tozala vraiment trop bien. Lobi ebembe na biso ekundama na fier, epesa so biso so valeur ebele. Mpona koloba mingi te, tokoki koyeba Serge, toyebi na journalisme, mais eza na bato oyo bayebi ye avant akóma journaliste. Donc c'est que bato wana direct, mais eza famille na baproche ne oyo bakoli na Congo. Après tozwa mwa 2 3 4 témoignages ya famille, tocomprendre mpe biographie ya Serge, awutaki wapi, asalaka nini, eloko nini, circonstance nini ekomisaki ye journaliste. Donc toza na besoin mpe toyeba mpe moto oyo akufi, toyeba kobénéficie, mpo balobaka ke bayebaka mutu soki akufi. Yango toyi toyeba ye, tobengaka keke membre ya famille. Membre ya famille so eleki, topona ata 2 3 4 journaliste oyo bazwaki temps ya kofréquente na ye. Tozwi so keke bandeko mosusu ya famille. Bolobi ta mwa eloko mwa moke moke esili po toyeba kokumbela ti lobi makambo nyonso eleka na kimia. Donc vraiment merci na bandeko nyonso bo presenter na esika oyo. Merci na maître Nidja oyo ape asali initiation apesi biso place oyo. Donc eza vraiment trop bien, tozala fier parce que auparavant po bovanda boye faut boke place ya Nigeria, faut boke place moko boye. Toyeba pe ko support esika oyo lobi pe soki ekomi kokotisa pe eko aider biso su na ba makambo ya boye. Tolonga na esprit congolais moninga amata te, tolonga makanisi wana. Donc tobeta sete na na journalisme na ba journaliste ya Cape Town, bolongola milimo ya 12, tozala bien lobi tokutana biso nyonso tu makambo ekende ebele. Serge akei mais soki pe tozalaki na tozalaki na ba ba réunion ba moyen tonga to bando landela pe famille ya Serge bien ba ndeko bien bana tiki mais encore toza na makoki wana te mais epesa biso mayele toyeba ndenge nini mpe ya kovivre mpo na nsima. Tobengi bandeko ya ya papa Serge akoki komeka ko expliquer biso ndenge nini Serge abotami, ndenge nini Serge akomaki journalisme et journaliste, ndenge nini Serge akomaki asalaka nini na vie. Soki tosilisi tozwi ba quelques journalistes, deux trois témoignages, tozwi mpe bato ya quartier bien, tozwi mpe ba proche mpe parce en dehors ya ba vie, en dehors ba, en dehors ya vie ya mopanzi sango aye mpe na ba amis, donc bato tout baza trop important. Donc tobengi représentant ya Serge, nayebi te moto akozala mieux placé, peut-être papa okoya kopesa mwa témoignage ya moto. Liboso na kosenga bino d'abord merci na présence na bino. Nga grand frère ya Serge, kombo na nga Mbuyi, mais oyo mpe bayebi ngai na kombo ya Maître Shenge, bayebi ngai kombo ya. Nasenga bino d'abord merci vraiment na ndenge bobandaki na biso mpe boke esilisa na biso. Nayebi ke eza moment ya pasi, ya moment moko eza facile te ya koloba ebele. Serge lere akoli ti akoma boye, en tout cas natikaki mwa moke mpo nga mpe nabimi kala na 32 ans libanda, natikaki mwa mwa moke po comprendre, mais azali joueur, abeti bale, abeti drum ti ayokoma journaliste. Ayepa nanga na Cape Town na 2012, ayambi ye awa na ndenge akosala babulo na ye. Alors ya koloba ya mingi vraiment vraiment eza te, eza nanu te na miti oyo mpo toza na baémotion, bocomprendre ngai. Nakosenga bino ya merci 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 na batemp na bino nyonso, na basacrifice na bino, na bavolonté na bino boassiste biso ebandeli ti suka. Alors naza mpe nga moko te, famille baleki misusu bango oyo bazali bango nde natikaki bango bakoli na Serge, babeti bale wana, babeti badrum ntina ndenge ozali koya awa. Alors toza mpe na tante ayaki mpe, mais tellement bavoyage boyebi kaka, bocomprendre bafatigue, aza quelque part ase reposer, lobi bomona ye akoloba po akozanga mpe liloba te, po eza situation ekoyi déjà, alors faut loba ezala kaka. Alors merci na communauté rien, j'espère bien oza loba. Na again naza donc leki ya Serge, donc leki ya Serge ko tozalaki après kolongwa na wapi IPN nde balongwa IPN baye kosomba lipango na Masina koto biso tozali po mama na ye aza tata mwasi na ngai, donc tozalaki baye na Masina. Après kokende ne ba ISC, eke ISC atangi na ISC, ayebisi nga te namoni ISC esimba na nga te, abanda na ISC, abanda na ISC, alobi ISC esimba na nga te, ake INA, ake INA. Après ayesisa na ina ndenge Nzambe asalaka nga mpe naza nga mpe na travaille na media na ba dans là naza na naza na global tv nasali leta na travaille na global ayebisi nga ndenge namoni fo nasala nasala journalisme encore oyo oza na global oa technicien esala bien tosala dio moko ya bien ça va ake ina aprogresse na ina na ye te nzambe asali asilisi kuna ok azwi mpe corp akomosala na palembalemba pa papa lembalemba na chaine kuna bosana nkombo na molière ya abandi ozwa corp na molière ti mpe nzambe asungi ye euh, nayebise ça va nga namoni nde aboye te ye kuta azwaki kopo te rege nga nakokende afrique du sud nazoki afrique ça va nga mpe nakokende na afrique du sud ça va tobenga bato baa kuna tobengi diego na elvis elvis abisa mpo boboya na bino mpo maître chez gazane awawa wa maître chez gaza awa da avandisani makambo boboya epe moto akadra biso toye toya na ye nzela moko to na serge nzela moko banda lubumbashi nga nakoti avant ye après ya kolanda nga après deux après une semaine naye kolanda nga hmm. Après mpe tokomi vivre nzambe asungi la tokomi awa tokomi obundabundaka nde ezalaka tozwi azwi copa ckb abandi pa ckb encore azali ya makasi na media na ye ckb mpe na rigel yaka awa ckb ezaka na audio yaka tobanda video donc eza ngai nde nabandasi video na ckb na serge tobandi yango après Ah, mwa makambo mpo nazala mpe mosika aza na out be wana ye avandi na peru avandi ti masolo na peru nase nga nakoka te koyaka out be ti peru natika na nga out be ti nzambe mpe nde asungaka nzambe afulaki serge Ok, merci pour l'émotion. Tokoki te kotika moto euh, déjà na niveau azali donc to sauter parce que eza pasi mpa na bango liwa eza ndeti kaki na matoi donc c'est ça merci na famille merci mpenza na temps oyo bopesi biso merci ebele bokofanda bino mpo tozwa bato mosusu mpo na famille eza mwa deep Bon, tobengi nanu keke mwa ba journaliste mosusu boya nanu mpo soki tokoti na mozinda famille bato bakobika donc pardon euh, je suis pas vraiment trop habitué à parler devant les gens, mais je vais quand même faire cet effort de, de parler un peu, tu vois. Euh, Serge. En fait, relation na Serge. Naza juste ami à Serge. Patrick et puis voilà. Comment on a tellement fufu chez biso quoi donc mais là comment les procureur. OK. En fait, euh, Serge c'est un ami à moi. C'est un vraiment ami à moi et on a partagé des bons moments ensemble. On a eu vraiment à faire beaucoup. Beaucoup. Il n'y a pas vraiment de témoignages à faire. Parce que autre partageant eleki ebele eya makambo mosusu bato bayebi yango na yango te so basouvenir nini nga nayebi yango Et ba souvenir eza tellement ebele que euh, eza tellement ebele surtout ntango toyokokoma so plus proche na Serge ntango namemaki ye epa boss dada parce qu'il y a beaucoup de gens bayebaka te Serge akoma amona dada ndeni c'était moi grâce à moi nde namemaki epa dada mais soki nako retenir souvenir ya suka awa oyo nazalaki nango avant Serge akende na liwa na ye oyo ezozonga nga à des fois mingi ezalaki Serge m'a appelé euh, m'a appelé bakatikati kaka ya bajour avant atika biso ayebisi nga abi ke naoya na ndako c'était un dimanche comme ça je, je venais de l'église et puis voilà navandi kutu na salon naolia et puis abengi nga ayebisi nga abi ke azoya ndako aboyi oyebisa nga eloko nini yango osala mais abandaki otikela nga mwana atuni nga position ngo ndenge nini obima na bisi ah, dimanche ya lelo na mwana etikela obima na nga te na nga na pale bande tout ça et puis aye ayotikela nga aye mais aboyi omata atikali na se. Abengi nga na telefone ke ya nde nini namatelo nani tika na junior nga nake na ba vitesse moko boye nakozonga un moment à notre mpo naluka na récupéré ye. Nayebisi ye te yo fo omata kaka. Ntango amati abanda kokende anniversaire moko boye samoi et puis ntango alingi akende nakangami ye nabi oh mais yo ozokende enjoy otika nga boye nde nini tala mesa banini bakutani nga namela wine nayebisi tala mesa na nga eza vide banini fo naluka tosala tie bamakelele banini parce que d'habitude abengaka nga pauvre towana bainjure na biso moko boye towuta nango na babos dada ntango tozalaka ensemble tozala bainjure moko boye tofinganaka des fois mwa mingi so autilisaka bainjure wana mingi mpona kofinga ngai et puis abengaka nga mingi pauvre parce que boyebi journaliste ya patron asala osouffrir okufa na mboka oyo ndeka ezalaka. Et puis nasenga ye nayebisi na non yo ozobima okende enjoy nga tala ve na nga ekiti tianga nakima mbangu nasomba nini wana vraiment boya kopesa nga catégoriquement. Et on a blagué ti na niveau moko vike nazalaki na sere na nga grande sere na nga propre na ndako abi soki naopesa yo naopesa yo mpo na sere. Et puis ayobimisa sans reine atemi liboso na nga bamataki atemi liboso na nga babimisi sans reine apie nga nazwi sans reine abi ah pour ma toute première fois opesa nga mbongo ya boye abi te napesi yo ku te so napesi yo napesi mpo na sere. Et puis sere akangami mpe na mbongo wana te fo topanza nazwi mpe mbongo wana boye kutu opesa yo me nazwi na mbongo wana nakabona na sere. Et puis akiti abisinga bino tika na junior na oya ozwa ye ntango ozonga. En fait c'était ça. Et puis ti aluka azonga mpo oyo azwa junior nga mpe ayo okuta nga suda na bimi te toza na question mosusu. Donc nga na atire na nga na atire makambo moke na kati ya makambo olobi ekopesa mpe biso toli biso nyonso. Yango baloba na vie oyebani na boss moko eza na relation moko boye sala effort opesa moninga mpo lobi mpo oza na témoignage. Neti papa témoignage ne moto amema Serge epa dada kanda. Donc eza déjà meilleur témoignage na ye ya vie. Donc c'est ça. Soki boyebi Serge azalaki ye mpe acontribua sikoyo liwa ya Serge toyebi eza kake mato même kake eza na trace. Comment ozwaki yango bien akufi mpe ndenge nini? Quand même toyebi te tozotatone liwa na ye kozala akufi ndenge nini? Tu vois, moni so moto akufi, il y a des choses qui se parlent, tu vois. Il y a toujours mambo elobama na nsima. Te toloba spiritualité te toloba kaka moke niveau akufa na camion ndenge nini? Serge liwa na ye no premièrement ezwili ngai nazali na en plein boulot. Non non nasala te ke nakóma nasala balete nde na nasala bamikolo nazosala lete nazwi appel mwa Congo. Et ntango appel wana ekoti et puis voilà babisi nga ke Serge ana problème boye tout ça tout ça est ce que oyebi yango? En fait moto abengaki nga azalaki naposa confirme nde mpa na nga nazalaki vraiment na information te surtout. Et nalukaki nabenga motu moko apesa nga information vraie oyo nga nayebi oyo Serge ayebi oyo kaka tuni boyebi te. Tu vois, ntango nabengi ye ye mpe azalaki na information te. Maintenant il fallait naluka nasala barecherche mosusu et puis voilà nde naya kotombe pa ya maître Chege. Kotombe Serge bakufi. Non nalela nakogere na bino en fait ata kogere te mais depuis Serge akufa ti lelo nana problème petit bao bayebi nga santé oyo na nango sikoyo eza oyo nazala nango te apparemment na perte de poids na niveau moko boye ke nga nde nayebi na bato oyo bazalaki na nga mwa bamikolo bayebi nde nakomaki na nde nazalaki. Ok, merci beaucoup. Tokende kolobisa père mingi te kolobisa ezokende créer so bastress. Donc merci beaucoup papa, merci na félicitation na témoignage na yo, merci. Donc toyebi te camarade mosusu aza awa bakopesa so témoignage mosusu tobénéficie oyo mpe tobénéficie camarade moko ya Serge oyo mpenza azalaki trop cher mpona ye. Toyebi te mosusu azali mpe baza te. Donc tous les journalistes bakotelema oyo déjà moni aza prêt ya koloba oyo bapasse babon moment na Serge basali ba relation moko vraiment professionnelle oyo ya kotémoigner mpona relation oyo bopartage na Serge. Bonsoir à tous. Mpe kombo? Présenter chaîne na yo, oh, présenter journaliste. En tout cas, merci Saint Figaro, aza représentant pour le moment pour la journaliste. Donc président ba journaliste à Cape Town. Oui. Yeah. Na union na biso ya union des journalistes congolais en Afrique du Sud. Premièrement, président. Tosengi merci na participation à tout le monde. Na Patrick le procureur oyo tobandani depuis le début tokomi na niveau oyo oyo. Merci na bino to ba journaliste, ba membre ya communauté en tout cas topesi bino merci mingi na ndenge boassiste biso ti tokomi na niveau oyo. Témoignage nini okozala nango à propos ya mosala na yo bando oyebani na Serge na vie professionnelle nini abakiseli yo nini mpe ezosala oregrete Serge parce que si otika baactivité obanda koya kosolola kotambola se eza na barelation moko bien belo moko osali na ye yango yango ozozongisela ye ndenge ozongisa eloko nini esalaki sokoma? Premièrement, eloko nalinga pa Serge mingi ezali challenge. Aza motu moko na niveau ya media oyo challenge nga na mosala. Natika so tosali mosala moko mpenza boye eke po media eza mpe moto asala ngo 100 te, ya mo ofeli mwa moke orate mwa lelo abenga mpenza achallenge yo ke nose mosala bien te tellement ah mais ça mpe bien ti mpo na niveau mpenza ya mwa media ensemble na biso ya package na biso aza mpe mwa avancé. En tout cas eza te mpo aza lelo te, eza mpo na mosala oyo toyebi aza mpenza mwa avancé. Biloko mosusu tozwa yango epai na ye. Kozanga ye lelo eza trou monene, eza mpenza trou monene oyo personnellement nga na kozwa po soki naosala biloko moko avant nayeba ye nano vraiment nazonga nsima moke, nanosala travail na mosika eloko moke, eloko moke, mais depuis baconcert ya kala mingi te nde place esangisa biso na kofanda. Soki oyeba mpenza keno niveau ya moto oyo na mosala oyo ya ye, en tout cas eloko na regrete yango wana tozangi. Nalobaki yango la fois passé ke soki tozalaki na makoki ke tosengaka mpenza mpe Nzambe mpenza cerveau wana etikala kwa bino biso ezali etikala quelque part tosalela ata kosalela misala tosalaka. Eza flatterie te, mais eza mosala tosalaka, toyebani ndenge ezalaka. En tout cas eza perte ndenge na So le temps que président ba journaliste, parce que mokumba oyo eza aventure te, eza esenga koloba, eza mokumba makasi. Nini oyo ozoloba na bajournaliste batikali mpe bandeko batikali? Parce que okozala président ya journaliste, mais critique le plus désordre, c'est journalisme oyo tozali, eza eloko moko le plus désordre. Yo osali mosusu azongiseko nini? Okopesa conseil na bajournaliste mosusu soki bandeko, please, mwa makelele. Premièrement, nakende nayebi ke biso toza baparent, mwana moke aza te. Ntango totiaka structure to totie motu moko areprésente groupe, c'est-à-dire aza na mot d'ordre ya koloba. Eloko biso tosengaka biso, respect ezala mutuel. Soki yo respecte moninga, moninga oyo respecte yo. Ntango tosali groupe moko, tokomaka baami, bacollègue, c'est-à-dire ntango nalobi likambo so naza lelo na odirige yo, so nalobi A, eza A, soki eza B, eza B. So lelo moto adiscipline yo, adiscipline yo. Totika mwa ba indiscipline na biso tozalaka nango, totika mwa nabengo barando oyo tozalaka nango libanda, tokotisa yango na kati na biso moko bajournaliste. Eloko ekodivise biso ka yango wana, mais ema tosali structure oyo ezala. Nayebi ke kufa ndeko na biso eteya biso, tomoni makambo ndenge elobami, tomoni ndenge entre biso na kati badeti leondre na biso tobimi biso na kati ya groupe. Na kosenga na biso tozonga motu moko après lobi dimanche, nayebi ke tokokutana, tokosolola nyonso toko. Merci beaucoup, président. Toyebi te ndeko mosusu ya journaliste, parce que président déjà alobi aye trop bien. Ndeko mosusu journaliste, mwa témoignage, mwa likambo moko boye tobenga ye moko. Bonjour. Yeah, bonjour. Premièrement, je me présente au nom de Christian Vomi. Je voulais simplement témoigner à grandeur de mon frérot Sergino. Les deux meilleurs pour moi aussi, ce n'était pas vraiment facile. Pour le moment, non, se présenter était vraiment tandis qu'à niveau il y a média, on s'est présenté comme un best friend côté naïf. J'ai beaucoup vraiment de meilleurs souvenirs. À propos, il y a Sergino. Il était très cher pour moi. J'arrive pas comment je peux parler à travers ya Sergino. À maintes fois, même ata ba banini na ngai ya, ya birthday, souvent ba vidéo ye parmi bato ya liboso bandaki kosala nga ba vidéo ya birthday, il était le premier. Il était souvent en train de me dire là, net sakanaka souvent na ba comment je peux parler na banini j'arrive pas comment je peux parler mais j'ai le meilleur souvenir à travers euh, le monsieur si que son âme repose en paix. Ok, merci beaucoup, merci, merci. Eh, tokokonela bajournaliste eh. Toyebi bajournaliste basalaka mpona bato nyonso, tous les journalistes nyonso asapota mpe musicien. Donc soki tosilisi bajournaliste, donc bamusicien mpe baleka mwa témoignage ekosala bien. Tobengi libende ya Charlie Koko Mangaribi. Donc Eza vraiment na kombo chaîne. Bon, nga na responsable ya Conseil News International TV, yango wana nati formation ya mama. Asira bato nyonso to baolanda ngai, bako baa na Congo, baa na mokili partout. Napesi bino na condoléance parce que naa mpena na mpasi na motema makasi koperdre le génie. Ye aza le génie de la presse, c'est-à-dire que aza na bapotentialité, aza na média na nzoto. Akufi wana aza moto oyo biso toperdre eloko moko boye ezalaki wana. Donc euh, bon, nabanda nano eloko moko boye. Ta mosusu bato baotalanga na Cape Town to na Afrique du Sud, bamonaka Corsi, ta mosusu Sejo. Biso toa bana mabele, c'est-à-dire ke tokoli na ye. Bango baa na telecom badiadingi, abeta na deuxième, abeta na junior na cadet, biso tobeta na troisième division na deuxième division. Donc tokoli nano na bale. Bato to bazalaka deja na Cité Verte, Cité Pumbu, Maa Mobutu, oyebi oyo naoloba na baoyo deja boza awa. Matango eza ya biso, ntango mosusu bamawa ezali na to bachoc, bamawa mosusu na biso, bafamille na biso baoleka mpena na deuxième triangle na Cité Verte, place matanga ezali, bazaza wana. Nga na Sergio tolia fufu ya mama alambi, c'est-à-dire que mère alambi ya nzungu ya restaurant ya McDonald to ya Nandos. Réalité mboka nde esalaka bato badivision, bamakambo mosusu. Heureusement totikala ofingana te, totikala otindikana te, totikala nini te, mais bato kaka na confusion baza nango. Ye moko esika aza aoyokana mpe aomona, ayebi ke toswana te, tosaleli omwa te, tolia ensemble na Sejo. Soki nabengi ye na appel, aoya kutu te, kaka masa aoya, kaka petit na nga ke aye vraimen na ndako. Me apala mibali tosali me mission, atie mpena bacaméra, atiki yango wana, toye tovandi mpena abia sava, afini, asilisaka réalise, atindi nga mpe nake na F6 na seke epa mpe na biso tosali baémission mpena. Bo nga nake kuna, ye aye, donc tosali ata ba 6 émission ya bien. Sejo Shaumba, bon, baréalité ya vie, lelo toperdre ye. Nga na opesaka bacourage na bamédia nyonso. Jour moko boye, natemanya moke, bolimbisanga, naosola na era kaka boye, atuni nga Sejo Shaumba, era Ramses, ah, abiye moto asalelaki editing. Donc era osala live kuna, Sejo moto aosimba bango sikoyo, azochange baimage. Era tozosala production ya Kofi Olomide awa, Sejo moto aosalaka babiloko wana, aotindela era. Donc c'est-à-dire era aza na live, ye aza en Afrique du Sud, aobeta. Donc wana wana akufi, aza génie. Napesi courage mpena na bato nyonso tu oyo bazosunga biso, biso bamédia oyo botiki biso te, tosengi bino merci. Oyo mpe botiki communauté te mpona konde ebembe oyo, tosengi bino merci. Donc toza ensemble, botika biso te, tisuka. Baoyo mpe baa na Congo. Kaka nde biso ozawa bino mpe nayebi ke bozolela. Tosunga mpena uh, journaliste ya patron akunda vraiment comme, comme patron. Nayebi ke ekozala bien, ekoleka bien. Tosengi kaka puce kaka ndenge ezokende ezalaka toujours bon. Donc euh, merci na bino. Oh, nga nalela nalela la mignonne botika nga nalela nalela.